Na kombo na Yesu Kristo, shalom, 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 peuple de Dieu. Nzambe aleka na kopambola bino, nzambe aleka na kopambola biso nyoso, yende azali malamu pona biso. Lolenge kaka tolobaka bandeko ngai nazali bien, j'espère que bino pe bozali bien na ngolu na nzambe. Mais bien aimé dans le Seigneur, et loko oyo eleki ngolu na nzambe ezali te. Okoki kozala na nyonso tu okoki kozala na nyonso mais yeba ke richesse wana nyonso ozali na yango mais ngolu mais bien aimé dans le Seigneur et uta akapa ya nzambe to mona ke exemple mususu okomona mutu azana nyonso ma okoko somba liwate. Mutu azana nyonso bandeko, azali kozanga eloko oyo babengi kimia. Azali kozanga yango na kati na bomoi na ye. Pona nini biloko wana bandeko ewuta kaka kepai na Nzambe. Ezana biloko mosusu tokoki kozala nango na bavina biso. Ezana biloko mosusu tokoki kosale foro ya kozwa yango. Mezana babiloko musu bandeko ezalo sali effort ndenge nini okozwaka yango te yango senga akaka mawana nzambe na kati na bomo ina yo esenga ka effort personnalité yango na raison pour laquelle tango to raisonner babiloko wana nyonso tu esengeli na biso bandeko to ya epai na nzambe peu importe ya nyonso okosala yebake nzambe asali likolo na nyonso tombona ka bantu misusu se to babitude wana ezalaka mingi na kala okomona babola bakotondana na losambo kosakana te bakoprie na ndenge ya kosakana te me bariche bazalaki rare na komipesa epai ya nzambe azali komona kaka mbongo na ye leki nyonso mais mukolo malere ke kota na ndaku na ye mikolo oyo batu wana bayebaka ke nzambe wana azali monene pona bango yango wana bandeko na ngai eloko wana interpela kabiso mais lelo tozomona batu moko moko komona sape na mbongo na ye me ayebi grandeur ya nzambe wana amipesi na nzambe wana mais dans la généralité bandeko na ngai batu ya mbongo mingi balingaka penza komipesa te na makambo ya nzambe ayebike na koluka nini kote wana nazali na nyonso oyo esengeli nazala nango alors na koluka nini soki na ke kuna bandeko na ngai keli raisonnement moko penza na yebi te o bible lobi mon peuple détruit parce que azangi connaissance okoluka nini na nzela wana bandeko bongo pema oyo pema ka ya ofeli osomba yango na mbongo na yo eza pema ya ofele bandeko na ngai nzambe azali kopesa yo me tomona kasoko okei na hôpital bandeko na ngai oxygène na bango kaka oyo batyelaka bato okomona kaka oxygène wana ezali donki bazali kosenga yo bafacture moko ya kosakana te oxygène wana kaka kamwa pema wana mpeza conditionnel soki kaka balongoli appareil moye te mpe tomonaka baexemple nango mingi na bato oyo bakotaka na bakomo komona na hôpital soki baumeli okomona mpena corps médical elobi na famille elobi tozotungisaka ame na ye pamba tolongola na biso kaka bapareil tokomona kaka miniti moke akokata na ye mpona apema na ye bomoni mpo apema na ye donk ezalaka pema moko bandeko donk eza doki conditionnel mais bien aimé dans le seigneur mais ya nzambe ya nzambe ezali conditionnalité bandeko na ngai toya epai na nzambe lelo tokofungola na biso bible te mateyi ezali kaka te bafungolela yo bible mais bien aimé ezala batengeli yo sans baverset de l'écriture mais soki ozali koindursir cœur na yo mpona ochanger okochangeaka pete mais oyo tozali koloba boyi yango ya motuya na kati ya bavie na bino bino bosila kosaisir yango ezali très important bandeko na kati ya bavie na bino nzambe azali bolingo bandeko nzambe azali kimia mpona ngai na yo toya epai na ye
yo muto bunga ye yaka epai na ye yaka epai na ye bandeko na ngai yo muto yeba kateke nzambe wana a existaka yaka epai na ye baza boni bakosa mokili nzamba existaka te boye boye ba azope in grand partie ya bato oyo bandimela ye a existaka na ye te bakosa ka bato metango amona ki ya komi na suka amoni tika na devoile loko oyo ekomi ote nzamba existaka boye boye me bien aimé dans le Seigneur muto akosa bino te ezana misusu na babiloko mususu na mayele na yo okozwa yango na nio sotu oyo kaoza na ngo comme capacité okozwa na yango mais na babiloko musuba ndeko ezalo fourni effort na yo ndenge nini okozwa ka yango te ezo senga kaka nzambe il faut a intervenir yango wana na nzambe wana me bien aimé dans le Seigneur to yeba ke yazali nani na kati ya bavina biso pe ye asala nini na kati ya bomoi na biso ndenge na Timote aloba na biso ke na lingi batu nyonso tu babikisama na lingi batu nyonso tu babikisama mais surtout bandeko na ngai nzambe asuki bongo te mutu kaka bikisama me nzambe azali kosenga biso mutu esengeli akoma pe na connaissance ya parole na ye na bandeko na ngai nzambe wana alingeleli biso to bikisama parce que bandeko nzambe asala li felo pona yo na ngai te nzambe asala li felo wana pona satan le diable mukolo oyo bakokanga ye mukolo ya suka ye akende place oyo ezali kopela moto akende place oyo ya minyololo bandeko kasi nzambe tala valeur oyo achana kati na yo ya mutuya oyo achana kati na yo akamata Saint-Esprit na ye bandeko ache yango na kati na yo bandeko na ngai yango nzambe wana tomonaka atonda bolingo na nyonso tu yanga bongisela yo place moko ya malamu dupo kota place wana ya malamu me bien aimé ayebi ke tango ndimi na mwana na ye Yesu Masiya ezali malamu makasi pona yo obikisama me bandeko na ngai pona saisir opportunité wana mukolongo pona kota penza na place wana ezali processus oyo yo esengeli yo sala yango wana alobi na tango ndimeli sala effort wana yo oyeba pe liloba na ye parce que nako yeba liloba na ye yango wana sikoyo okobanda kotambola po liloba wana yango neke bandola kisa yo kende na gauche kende na droite kende liboso kende sima ko zongisa boye te zongisa boye mena tangu yo yebi liloba te me bien aimé dans le Seigneur okoyeba ndenge nini ke place oyo falena ke na gauche place o nzamba lingina ke na droite place o na kende devant ou bien na kende na arrière okoyeba ndenge nini yango nzambe alingito yeba liloba bande koko zanga liloba ezali kufa na yebisi bino ndenge tomona ba mikolo baloba kufa ya ndambu te kufa ya ndambu te ezali kufa ya mobimba okozala emporté à tout fa de doctrine mais bien aimé dans le Seigneur okozala emporté à tout fa de doctrine mon pepe ke ya eke mema yo place nyonso oyo yango elingi tomona mon pepe ndenge sala kana ba matiti emema ka ba matiti wana bandeko partout yango elingi ndenge moko pe diable akobando sala na kati na bomoi na yo pamba te oyebi liloba te yango wana tosala ka effort ya koyeba liloba po parole de Dieu ezoloba na biso ba faux prophète bakoya ebele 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 epi bato wana ekesuka kaka ndenge wana te balobi na biso bakoseduire monde na ndenge ya kosakana te epi bato ebele bakolanda bango epi nini kondima ya batu balobi Jésus leur akosonga na mokili oyo vraiment akokuta penza batu oyo ya ye
poba tu wana bande konangai ba ye donke na lulenge moko ya kosaka na te tele ndenge bazali ko séduire bato me bande konanga tango yo o demere na kati na liloba tango demere na kati na liloba me bien aimé okosila okunga te okosala kaka na kati na bango okobunga nzela te ata muke. Parce que liloba wana yangwana ezali kolakisa yo modalite moko boye oyo yo esengeli otambola na yango. Yangwana lelo toyekaka kotambolisa kotambola plutôt bendele ya Jésus Christ de Nazareth. Oyo akufa pona yo bandeko pona ngai na yo tobikisama. Biso nyoso toyebi yango bakoko na biso ya yambo bapeshaka. Bakoko na biso ya yambo bapeshaki babunga kiliboso na nzambe. O toyebi tango bapeshaki esprit ya nzambe elobi na bango nzambe lobi na bango bozali wapi bozali wapi po bango bakendeki kobomba ma bakeyi kobomba ma balobi bebeli biso awa o nzambe alingaki te mpo na biso yangwana tosali soka tozalaka na biso ni misu wana bandeko efungwami efungwami yo bango babandeki koyeba te bazalaki ni epuis bayebaki te ke misu ya nzambe wana ezali partout me lere atunaki bango alobi bozali wapi bozali wapi bandeko boyoka reponse ya mobali mwasi oyo tyaki pembeni na nga abandi kwakize mwasi oyo tyaki pembeni na ngai ye moto alisisi ngai mbuma wana kasi mwasi abombelaki mobali mbuma na bolingo alobi ngai nazolia mbuma oyo mbuma kitoko boye bongo nakozanga kobombela motima na ngai ndambo bongo yo motima kasi okokaki koboya yango te nzambe alobaki tolia yango te ngai nakolia yango te na bolingo wana ye pasalaki nini aliaki yango bandeko na ngai yo bandeko na ngai me bien aimé dans le Seigneur likambo ya nzambe ezalaka likambo ya nzambe kotala te oyo aza mobali na ngai ye esengeli kaka na cd oyo azali mwasi na ngai ye esengeli kaka na cd oyo azali mwana na ngai ye esengeli kaka cd non bandeko toyeba kocontrole environnement na biso toyeba kocontrole banani toza na bango banani tozolia na bango nini oyo bazoloba na ngai nini oyo nazomona nini oyo nazosimba me bien aimé dans le Seigneur. Diable tango ayaka kotake me bien aimé atakaka na bato ya musika te meme bamiyibi oyo bayibaka biso physiquement na kati ya bandako na biso bandeko alongwe na ye musika toloba soki azalaka na ye soki na kimbanseke alongwe ye kuna na kimbanseke ayeka kokotela yo moto akasa vubu ye ayebi yo soki moyibi oyo ovivaka na ye place moko te na kasa vubu wana ale acentre na bato ya kimbanseke bato ya musika mpo bango nde baya sika okopere mpo bango bayeba bango te après lere bakozwa nyonso to bakaboni me bien aimé dans le Seigneur tokeba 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 Jésus Christ revient bientôt makolo ya Jésus Christ eza na nzela na likambo ya nzambe balobi mokolo yango mokolo yango mokolo yango ekozala ni femme ni homme me bien aimé mutu na mutu o tolobaka konsu mutu kakinwa nina mutu na mutu bandeko parole elobi mutu na mutu akorendre compte mpona ye moko bandeko korendre compte mpona yo moko ekozala te mpo mobali na nga sala yenga boye enga ye mpona mwasi na nga sala yenga boye o te papa pasteur na biso moto asala yenga boye le nzambe azoloba ke alingi obikisama kosuka wana te continue oyeba liloba kasi mpona mutu abaza pembeni na yo ntango azali kosala mabe yo yeba na kososola ke pla eloko wana ezali mabe ngai nakoki kolanda yango te me ntango yo ososolaka te okotaka kaka mbala moko ekozala konsekuense na yo moko bandeko na ngai ekotala mutu oyo azali pembeni na yo te ekotala te
Nzambe ekotala te bande kolonga Jésus-Christ revient bientôt. To banga Nzambe. Bongo ndenge na bande ekolo baba koko ya yambo. Ndenge ba pécha ki bande kolonga. Alors présence ya Nzambe esala ki lisusu partage na bango te. Yango wana bande kolonga masumu ya ngai na yo. Masumu na biso ya wana ezali ko kabola biso musika na Nzambe ya wana parole de Dieu ezali ko pesa biso ezali ko loba na biso ne tristez pas le Saint-Esprit qui est en vous. Saint-Esprit bandeko o ezali na kati na yo ko tristaka yango te bandeko o ko tristez Saint-Esprit na kati na yo lolenge nini à partir ya façon d'être na yo à partir ya étambre le lina yo balo lenge na yo ezali ko sepelisa ka Nzambe te a tout court donc yango wana ozali ko tristez Saint-Esprit pe ozali ko silisa yango nguya ozali ko silisa makasi na yango po esila ko sala na kati na yo po na nini si oza ko tristez yango. Mais bien aimé, il y a un temps où il y a un temps où il y a na sainteté. Parce que na Corinthiens, ba oloba na biso, ne savez-vous pas que votre corps, nzoto na bino, bozali ko yeba te ke yango ezali tempelo ya Yesu Christo. Nzoto na yo ezali tempelo ya Esprit Saint et que Esprit Saint ezali ko vanda na kati na yango. Yawane sengeli to yeba. Bongo nzoto wana o ezali na Esprit Saint. Eloko nini o babengi Esprit Saint. Donc eloko moko o ezali na sainteté. Esprit elimo. Enomo limo. Elimo. To yeba ko diferencier loko wana. Molimo ezali ame. Pema o yongayi na solo bana binobo. Yango wana molimo. Mais elimo yawane ezali Esprit de Dieu o ya chande na kati na biso bande kolangai Nzambe ezali bolingo Nzambe ezali kimia pona ngai na yo ndenge parole de Dieu solo bana biso mutu moko ezali parfait ezali te même ngai yo na solo bana bino j'ai aussi mes défauts mais bande ko tokoki ko se laisser faire te na ba faiblesse ya musuni parce que soki tozali ko landa ba faiblesse ya musuni bande ko tokobanda ko peshaka kaka erinyonso tokobanda ko peshaka mais foto sala effort wana ngai na bino ya kokima mabe ya kokima masumu bande ko na ngai ya kokima mabe ya kokima masumu ezala ba mabe mususu bande ko conscience na yo. Conscience ezali ko sala o ezali mabe ezala mabe mususu o donc ezo zwa pe temps po yo commettre yango mais yo mwana na Nzambe o mona conscience no ezo sala te oza ko se donner kaka na mabe yo mwana na Nzambe ozali penda ko zwa pe temps ya ko sala yango ndengo lelo o tozo mona bana na Nzambe batondi na bekobo basera Christ tala na barobi ya milai neti batu ya bakote kuna tokolo bakombo te mena se ya barobu wana ya milai wana makambo zali koleka na base wana mwaiti bandeko ti leta oyo yo ozo se prepare po kele kosale kobo wana vraiment ozwitan me bien aimé ti o longwe na ndako. Ti bo pesana ki rendez-vous conscience ezo salade za mabe ti ozo kende vraiment conscience na yo ezo salade donc ozo kanga na ba porte na yo ya kotika Saint-Esprit et diriger yo na bien aimé dans le Seigneur ko banga tsabe quel que soit ba faiblesse na biso bande ko totala tozo na pona ko fingisa Nzambe te. Parce que Nzambe ayeba kike tozala ba faiblesse na kati na biso malobi na biso tozali ba lumière tozaba lumière ya mokili oyo mais bien aimé ngana yo tozali mwinda place ezali esala kaka musala ya kongengisa place wana mais yo siko mwinda na yo bandeko esalaka nini est-ce que mwinda wana ezali kongengisa toti
mwinda wana place ezali ezali kongenga tote mwinda wana ba place tozali ezali kongenga tote Mungu wana yo vous êtes du sel de la terre Mungu wana yo ezali ko sala nini role nini oyo yango ezali ko jouer na kati na mokili oyo parce que balobi yo za Mungu mais bien aimé dans le Seigneur to banga nzambe Jésus-Christ revient bientôt Yango no moni toutes sortes ya ba mabe et bombami na litonga na nzambe pona nini biso bato ba mutu tozali ko kotisaka yango raison pour laquelle Matthieu zali ko loba kombo ya ngai nzambe ezali ko fingisama pona bino bato bozali ko salela ngai parce que notre façon de vivre tozo chaka Christ ni boso de na nyonso boye mutazali notre modèle à suivre parce que azali maître na biso yo siko bande ko maître na yo azali nani vos paroles de Dieu solo bana biso mutu a ko servir Dieu ou bien a ko servir maman c'est-à-dire le diable yo mutu moko bande ko kesala na deux maîtres Ndeko to mona kamba msuba ndeko na biso bazo sale la nzambe bazo lingu yemba boye oko mona ke simba sikse kote kuna boye bisanga siko soit disa ozo yembela nzambe ale sikse nde ewuti pa ya satan oko mi deja na 2 mètres omoni teke danger moko boza pembeni na yo parce que bible lobi malamo zala moto Ou bien ça là, malini, faut pas sa position. Ce que vous allez tiendre, nzambe wana ako vomir yo. Ce que vous allez tiendre, bandeko, ako vomir yo. Nzambe alingi babiloko wana te. To tika koyo ki sa esoni. To yeba ke Jésus-Christ revient bientôt. Nzambe atika ki mokili ndenge wana te. Nzambe atika ki mokili ndenge wana talobi. Non. Telma la lingi. Bana nangai mingi na kela bango na elili nangai diable mutu wa sala mukili oyote nzambe yenda zali original sata sala na ye kaka ba kopi oya sala kati lelo oyo ba kopi na ba kopi nzamba lobite efre nangai ekoi ko kendeka bongo te alembisi mutema bandeko mwana ne kaka moko Jésus-Christ, oyo asala kina ye, ye wana, acheli susu na disposition na biso. Polelo oyo, akoma na bango ebele. Yangwana lisu bandekwe, salipe principe, un jour tu développer lisusu. Loi ya kupese, sali très important. Lelo, soki biso na stokoma kupenga mabana nzambe, parce que Dieu pa pesa ki. A pesa ki oya ye kaka moko wana, lelo aswa ebele. Mais yo soko développa ka. Kwa ya kodonete. Niko sale la yo pasi. Po lobi lobi pe eko ma ya ibele. Eke sale la yo pasi. Doke senge li pe. Ode to developaka. Lua. To developake loko wana. Ezali très important. Nakati ya bafina biso. Bandeko nangai. Alobi na biso. Batu ya kala ba biki sama kina ba evre na ba mme biso toko biki sama na ba evre te. Toko biki sama na biso wana kondima na Jezi wana. Bongo Jezi wana bandeko. Azali puissance na kati na biso. Diboso azala kisoka keyi boye. Oyo batika lisima. Boko suwaye te. Tomone example na ba Lazar. Ndengi ba kufa ki ezeli tia ya kiwa na yeko seku. Sa eme sikoyo. Jésus wana koma partout. Total avantage o to sana ngo. Jésus wana bandeko. Oyo nyo suwa ko bele la ye. Na mikaka tano nyo su bandeko. Yo moko zali profete ya vina yo. Yo moko bandeko zali pasteur ya vina yo. Yo moko zali docteur ya vina yo. Isifika ko yeba parole wana oyeba na ko sosola yango okota na modindo o comprendre certaines choses bandeko ba miracle eko sala manakati na bomo ina yo bandeko ba miracle eko sala manakati na bomo ina yo ko sakana te totika ko landa kaka ba oyo ke omoni kaka boye zo kimisi sa muto miracle ki yo boye no Donc, ma pratique na bango, et ça, ça la différente na ba magicien.
yangwana biso tozo lingaka kolanda non bandeko nangai non ke muta kobikisama il faut kaka apesa témoignage il faut kaka mutu wana apesa témoignage non wane zali ba façon oyo bandeko na biso bazo salela nzambe bazo lingaka façon wana bazula kande ba nani ezane ti ba publicité na bango oyo bazo sala na bakati ya bato po façon wana bango bazwaka bato ebele na kati ya mangomba na bango non bandeko ezalaka te ezala ba biloko mosusu komona ntango esalami bongo bino bo publier manini délivrance ya mutu boye boye mais un jour le passé wana bandeko okomona ezokangaka ndeko eh hey, ya sala ki boy tant bato bazomona ba video eh hey, ya sala ki boy eh hey, songi sa ki boy okomona fille ya mutu ezobeba bandeko to revenir na parole de Dieu bo Jésus moko alobaki kende kozongela lisusu te alobi lisusu ne pêche point alobi lisusu na ndeko mususu kende kopota na kati ya vini te posoka koti na kati ya vini batu bakoyeba kaka bakoyeba ye mutu asui lobiko botala Jésus ye moko ndenge azalela kime bino na yebi te biloko wana nyonso tokomona yango te kaka batu fo batémoigner na baprofi na bino mais bien aimé dans le Seigneur, tokanga mana nzambe. Nzambe wana zali bolingo. Yeba nzambe wana atinda Jésus-Christ na nzela na yo. Parce que na kombo ya Jésus-Christ, nyonso tu oyo kosenga epesa bela yo. Jésus wana bandeko ye wana zali médiateur entre biso na papa. Ezali na pai mususu te oyo ezalaki ofuna kende tubela te. Médiateur azali pa imususu te kaka Jésus parole ezolo bana biso yende buta azali ko intercéder et pa ya papa pona yo nangai nyonso ya mikakatano bandeko tokozala na yango to mitali sabaposa na biso pa ya nzambe toujours na kombo ya Jésus wana yo muto ni ya kombo wana bandeko osala kerere ezali kombo ya mutuya po ya kokangola bomo ina yo po ya ko kosunga bomo ina yo bandeko foti ya temps mekamwa ndambo ona zalaki nango yangwana na pesi bino na pokwa lelo to prier nzambe Seigneur Dieu tout puissant to zali ko kumisa ope to ali ko tondo yo na oyo nyonso tu papa yo zali ko sala na kati na bomo ina biso papa zwa lokumu papa yo bongi na masan joli zwa lokumu libela na libela papa tala bana na yo nyonso du na monde entier oyo papa bazali ko souffrir yo lekana na komona bango papa talisa bango monene na yo talisa bango ke yo zali digne d'être glorifié yo zali digne père d'être loué kombo na yo ekumisa ma papa libela na libela ba oyo nyonso tu bazanga ki bana papa pesa bana oyo ba santé zali ko menacer bongisa ba santé na bango papa pesa guérison oyo nyonso bazoluka misala papa pesa bango oyo nyonso zali koluka eloko moko oyo ezali positive na biti te ba se satisfaire pona ba besoin na bango ya mokili mais na ya musuni mais ba se satisfaire selon logique ndenge mokili etambolelaka pesa bango oyo tosenge na oyo tosenge te Seigneur tozali ko ko pesa lo sambo oyo to ebi ke so sila ki ko exauce biso lekana Seigneur Dieu na ko bénir yango au nom de Jésus-Christ de Nazareth to lobi bongo amen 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 peuple de Dieu tika nzambe wana aleka na ko pambola bino to kutani bongo mbala yasima ezalaki bongo ngai servante na bino. En tout cas, maman, préparons-nous à linga kabino mingi. Tokuta ni mbala sima. Shalom, shalom, shalom na mabota na bino. Oyo nanu asabona tena sheni na biso. Me bien aimé dans le Seigneur. To sabone. Pona toka matakaba nsenima ya kitoko. Toka matakaba exhortation ya kitoko. Oye kebanda kotali saka biso. Lelo to zali wapi. Lelo to kokiko sala nini. Eko zale la biso. Malamu mingi.
to partager pe ba lien na biso na profiter ke nazali ko pesa ye ba view non ba ndeko to longola ba ide wana na kati na biso mais seulement to partager yango na profit ke ndeko mususu pe asila ko beneficier na yango pona ebota mbuma na kati na ye pona esala malamu mingi bandeko yango ne sengeli to partager yango to sabona ka bandeko na ngai potango ofini clé ya notification na yo oyo nyes tuto kokotisa automatiquement bandeko okobanda komona yango vraiment ekosala yo malamu mingi otele makaka liboso na nzambe wana okende gauche te okende droite te bandeko na ngai merci beaucoup tokutani bongo mbala ya sima ba baba ina bino que l'éternel dieu vous bénisse bino nyosu oyo boye na kati ya chaîne oyo bino nyosu bo pesita na bino na minute oyo pona kolanda matea oyo tika nzambe wana aleka na komona bino kimia o mabota mabino bye.